Namoni bato ya maboma bakomi normal, babiki, eza esengo, bato ya maboma baleki. Donc tosepeli lokola papa soda aya abikisi maboma, me tolingi toyeba fusi etikali to kilongwe. Ye avi na biso ya quartier ende lelo te awa, mais surprise, mosala Nzambe azangi de passage, ye pendant oleka nde mosala Nzambe abi tobenga ye, toya na ye. Mais quand même ça va na o mosala Nzambe asali mwa kiliboma ndambo elongo, mais mwa basekeli nde etikali, esika mwa baséance ya prière po elongwa nyonso. Prophète Jean-Baptiste nasola, me namobengama epa na kolo depuis 2015. Nabandaki miracle, eza lelo te. Ndenge eza bo, basi babiki, sikoyo fo kolanda mabondeli, prière, po bazwa mpenza kimia. Mpona nakomela da gouverneur ya ville ya Kisasa, fo basunga mpo ya mosala monene ya motindami na Nzambe, basunga na espace monene mpe Nzambe atasenga na cimetière ya Kasavu, baclôture dama premier temps, babetelenga ata hangar, y compris une bis pour ramassage ya babagoma bavanda na nzela, na capacité na kodélivrer na 60 magoma par jour.